19 h pile, artiste ye moko mpena Fally amati mpe na podium. Mais ti tokoma sikoyo 19 h pile wana, faut mona sikoyo déjà ndenge nini, terrain masamba wana déjà ndenge eyindaki. Je crois bamona même baimage. Site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. Bakefali aza orgueilleux ndenge akobenga Fabregas petit wana. Mais babosani, oyebi ke bato babosanaka rapide. Kaka na kati ya émission wana, Fally ntango aloba makambo, alambi olambi, abi ve nanga lambi olambi, avandi wana. Ntango Fally aloba kaka na kati ya émission wana, abi ve nanga Depuis Savane, Fally na succès akoboya ne mpe Depuis. Tomona yango awa ti vie na biso, Papa Wemba ntango wana oleka na télévision, petit nanga mopao wana pire petit, bapeti nanga bakester, bapeti ata efolokaka petit nanga nao namona te place efoloka yo bokul ere moko ifo kebaka nao na komanke yo na kobenga bato bapeti, namona yango te. Tala fa Fabro oya petit na nga, tosolaka bien, ozo comprendre. A boloba mama obenga bato bapeti te, mais petit akotikala petit. Soki otie fo, soki oboyi noki petit double, kasi na age oleka vi yango na age esili nango te. Boza bapeti, botikala bapeti. Mais Fabregas, conseil gratuit, koyoka no banungunungu apembeni te. Tala carrière na yo wana, besoin wana talent tellement makasi trop, oza na amour ya mosala, il faut efuta, ekokende na 20 te. Makambo ozosala lelo, faut ozala Afrique mobimba, faut parcourir yango na balive, na bashow. Ngai naloba ngo na analyse, bato bamonaka nde naosala baventure. Fabregas, tu es dans la bonne voie, mais esengaki kaka yo na veno Fally bozala bien. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bas Marandura. Frank Semai. Nzambe, toloba o toloba te, biloko ya boye toloba te. Nzambe o. Yo Otani. Ozolula ya bato ya yo mpe ekoki kokoma bongo. Na ndenge nini? Na pomade awa toza. Na pomade awa toza ndenge mwasi na ngai mpe okuma yi yi. Olingi osomba pomade naturel Awa Toza en ligne, www.awatozaacreme.com, www.awatozaboutique.com. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade Awa Toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awa Toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade Awa Toza, masser yango na bapartie oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Fally na pomade Awa Toza, mwasi na ngai mpe akomi nango kibokoli na pomade Awa Toza. Excellent, fidèle internaute, bon début de semaine à chacun et à tous. Merci également à tous les amis de Franck Stemaï, de la confiance et fidélité renouvelée sur www.africainfo.net. Merci également à vous qui aimez donc l'émission Analyse, une émission qui vous amène bien sûr la gaieté, la joie, pourquoi pas bien sûr le divertissement, mais aussi bien sûr les informations. Et aujourd'hui, nous sommes qu'à deux, hein. Comprenez que je suis avec l'analyste et mais en même temps l'artiste Moutali Kassou, qui nous fait toujours plaisir, qui est toujours là pour nous servir. Bonjour et bon début de semaine, Moutali Kassou. Bonjour et bon début de semaine à tous aussi. Bonjour et bon début de semaine à vous, Franck Stemay. Merci. Excusez-moi de vous vouvoyer. Moi, je suis toujours. Les Bakongos sont des vouvoyeurs, hein. Ah oui. Donc, je salue tous les internautes. Je salue Nes Makia Didia Taba au papa na Jonathan. Je salue Clarisse Tanga Mouyembi. Motema Guylaine Oh, ya Guylaine en direct Ntsebe. na Panama. Ah, napesi mbote Donc, Clarisse Tanga Mouyembi, ma sœur. Tanga Mouyembi. En tout cas, pesa bana mbote, bana balinga analyse mikolo, toi plaisir. Il y a trop ya kibutala Il faut biso. tangi, faut tanga petite sœur na ye propre Jolie Kabelo. Joli Kabelo na kati ya likasi. Te Des fois, koma déjà na mikili. Oh, Ouais, ça koma déjà na leli. na Paris. En tout cas, Clarisse Tanga Mouyembi, ma sœur, pesa Guylaine Ntsebe mambota trop ya yo yango wana. En tout cas, tozawa mpona baanalyse toujours comme d'habitude. Tokolemba te, on est là. Merci pour vos encouragements. Donc là, on est dans la casquette de analyste, donc on est là. Voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est donc Louis, notre analyste Mboutali Kassou, qui est donc notre invité d'aujourd'hui. Question de retracer quelques actualités, bien sûr, sur notre table. Guylaine Ntsebe, merci beaucoup à toi. Texas Katadi, je pense également à toi. Et pourquoi pas aussi à Gilio, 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 Gilio Kabelo Likabe. Donc merci beaucoup également à toi. Alors, Mboutali Kassou, le clan Wenge en deuil. Mais mawa parce que depuis toujours nouvelle wana ya matanga ya disparition ya mama na biso Germaine, donc mama ya Didier Masela, depuis atikaki biso, tomonaki on dirait moi silence radio na part ba collègue na ye abetani na Wenge. Mais hier moi j'étais vraiment émerveillé pour la moni. En tout cas, même papa Chéri a annoncé suspension, bien sûr, il y a activité nyonso na kati ya groupe ti bakokunda mama na biso, et également Adolphe Dominguez, il y a le roi de la forêt Werrason, il y a bah, en tout cas Manda chante, le clan Wenge enfin bazwi décision ya kolela mama na bango oyo abanda amona kokola na bango na clan Wenge. Réaction ekozala nini? En tout cas, mes condoléances na famille biologique ya vieux na biso Masela Ndudi Didier. Mes condoléances aussi na famille, na clan Wenge. Bon, eloko nakoloba par là, eza encourageant, geste wana eza à encourager. Papa Chéri moto abandaki yango, je crois, hein, na ndenge asuspendre mpe baactivité. Lui, il était toujours comme ça. Papa Chéri aura toujours un grand cœur ya kosuspendre baactivité na ye au moment où aza na page noire. Donc vraiment, eloko nga nakoloba wana eke biso vraiment droit au cœur na acte Wenge, clan Wenge basali. Baoyo mpe baza na poto, baoyo mpe baza partout, par-ci par-là, baemboîter les pas. Eza nango par force te, eza kaka volonté na eza sentiment ya mutu. Lokola déjà baninga baemboîter les pas, basali geste wana, tokosenga mpe na ezala bongo ti harmonie wana, ti na suka, ti na enterrement. Bon, toko en vouloir mpe na baoyo basalaki yango avant te, parce que corps eza nano na poto, ye moko mpe fonde aza nano na poto. Donc presque makambo yango ekweli na poto. Donc bacondoléance emandaki nango mpe déjà awa na baréseaux sociaux, mais na batélévision éclataki plus hier dimanche, parce que hier nde baémission musicale ezalaka mwa trop, nde baprofitaki na baémission musicale wana mpo baparvenir bamessage na bango comme d'hab. Mais na kati ya semaine, ntango sango ekwelaki biso na baréseaux sociaux, déjà tomonaki quelques condoléances. Même Fally mpe namonaki apesaki mpe condoléance na ye, bafabre mpe on dirait, hein, namonaki mpe condoléance na ye na baréseaux sociaux, na bato ya presse en ligne, na bato ya bajournaliste ya batélévision, na baartiste mpe oyo baza en dehors ya Wenge. Moi, quelque ebele namoni moni bamessage na bango ya condoléance envers famille ya Didier Masela. Donc ekei mpena na presque eza na clan Wenge te, ekweli mpena biso nyonso. Donc eza page noire mpo na culture ya mboka. Culture ya mboka, très bien. Bien qu'aza fondé ya Wenge, c'est une maman d'abord congolaise, une maman comme les nôtres. Donc c'est normal que biso nyonso tozala. Na likambo yango quoi. Donc vraiment, ça nous va droit au cœur. Ouais, mais ça touche tout le monde, ce qui est vrai. Mais baobsèques, toyebi ndenge ezalaka. Fonde lelo aza na poto, mama mpe akufeli na poto. Alors mbuta, toyebi bamatanga oyo ezali lié bien sûr na monde ya culture ya mboka na biso, surtout baartiste et musicien nde bofonctionnaka na bamatanga ye consort. Oyo ngai nalingaka Fonde te, oyo ngai nalingaka boye te, ainsi de suite. Lelo, je crois, le 27 ou le 27. Enterrement le 27. Enterrement eza le 27. Le 27, na France. Olingi matanga wana, tant qu'artiste d'abord, awa tozongi so artiste, eleka ndenge nini? Parce que aza mama oyo azalaki na natali na même na émission moko, Paulin asali rétro, azwaki comme surprise, ayambaka Dide Masela, je crois en 2004, si je me trompe pas. Alors tomonaki ke c'est une maman vraiment oyo alobaki message moko ape alingaki bana nyonso en général ya Wenge Musica 4x4 tout terrain. Alors baobsèques mama eleka ndenge nini? Nga nakoloba te nga nalingi, hein, parce que nga na nanga membre souhait kaka tosouhaite eleka très bien, eleka na barancune te. Et surtout mpe na makambo ya Wenge, jusque là nao namoni baultimatum te ke avant liwa ya mama o un tel soki nakufa ya matanga na ngai te. En tout cas, tomona yango te na makambo ya Wenge. Wana eza makambo eleka ye mpa bakulutu na bango. Je crois pas ke na clan ya Wenge makambo wana ezali. Donc souci na biso, souhait na biso, eleka malamu, tolela mama malamu. Balinge mosusu mpe esokwama kaka na matanga wana. Soki mpe ya bamwa baaccrochage ya mike mike ezalaki, bamikolo batire baleki na bango bamatoi kaka wana mpe. Et j'espère ke Ferre akoya mpe matanga wana na Wera. En mais tout cas, na poto, matanga eza na poto. Ekoya wati, ekoya te. Non, je ne crois pas ya te. Bon, soki ah, matanga eza organisé, hein. Soki ekoya te, bon, soki bakundaka na poto, souci na ngai elinga ozala bongo ya namona na vie na nga de la forêt, namona masa na nga chair de poule ke bakutani mpena na matanga ya mama ya Masela etant que bana Wenge ya dans l'ensemble, na Wenge maison mère, mpo Masela mpe azalaki na maison mère. Bien sûr. Ke mpena ke roi de la forêt na bayambani na leki na ye mpena Ferre, elinga osalanga plaisir ya trop. Mais lokola ezala na poto, la majorité mpe baza na bango awa. Bon, nayebi, nazosentir déjà ke ekozala impossible, parce que baza mpe na bacalendrier, baza mpe na baengagement, je ne sais pas. Mais souci ezali kaka yango wana, tomonaka même Henri Coco, Henri Coco par exemple, na kati ya Paris, bakutani mpena na JB bacolade, tomona mpena Marie Paul na ndeko ne Wera, malgré bacrochage ezalaki te na biso. Soki ezalaki ke bango nyonso nde bana bango mpe na mikanda te, question ezalaki mpenaki base sensibiliser, balanda. Okende kuna quand même mpona kolela. Oui, bakolanda, bakolanda. En tout cas, toyebi te, eza mitema bato. Ngai nakokota na kati na bango te, na force bango vu baresponsabilité baa nango. Eya koma me mbuta yo longo analyste, ekomi sikoyo bandi koimpose. Donc un analyste n'impose pas, to analyse kaka bafait, topesa mpe baopinion. Très bien. Soki mpe ekokende bien, ekosala bien. Soki mpe ekolandama nango te, tant mieux. Mais souci ya biso, donc neti nga, souci na nga, nayebi ke quelques-uns mpe oyo baolandanga na internet baa mpe na même souci yango mpe nga naza nango, bamona quand même matanga ya fondateur ya clan ya monene ndenge wana. Ezali patrimoine national. Quand même bandeko basangana, bamonana, epesa biso image moko ya sika, une nouvelle image qui nous fera vraiment plaisir. Donc eloko toyaki nango mposa ya makasi nanu yango wana, ensemble wana, komona bango ensemble baye kolela mama moboti ya Wenge mobimba. Très bien. Alors lokola eza na poto, c'est que baoyo bakozala na poto nde bakozala, baoyo baza awa peut-être baotindaka ba représentant na bango bazala. Mais oyo elinga opese makasi neti nga mpena namona mpenake non, chair de poule mpena bufere mpena bielox mpena azobalola boye, aye mpena devant viene de la forêt mpena, ah! Mpo nayebi ke Ferre arespectaka Wera fort. Eza kaka nde babiloko moko boye ekotaka kotaka kaka bakimpi kaka ekotelaka biso. Talaka jeunesse, talaka bameloma nde bazalaka nde ememaka na bavent wana. Mais souci na ngai ezalaki mpena na matanga. Donc nga ntango nayebaki kaka ke non, mama atiki biso, eloko ya liboso nabayaka ai sikoyo nakomona mna image pour la unième fois vie na biso Ntsonde mpena na Ferre, mwa collade petit na ye, ke vie na biso mpena Ntsonde na Rikoko, vie na biso mpena Ntsonde na Marie Paul, Didier Masela mpena de nouveau encore na Werason. Ozomona Dide Masela na tata bamonana kala, moni retrouvaille wana elingi osala biso elengi, mais bon. Nge consoler. L'homme propose, Dieu dispose, hein. Mais bon, en tout cas, moi je crois bao balanda ba émission oyo balingi mpe tamoso afuta billet, akende mpe kolela mama kuna, eza mpe kaka Parce que mai impossible te, hein. Ekosalama mpe ke après enterrement mama bakutani mpe na ndenge ya 40 jours na mystique ya fourmi. Na fonde ya bave bazwa mpe da bankanda neti fonde nayebi kaka da belge, c'est le nouveau belge, akozwa mpe bamasa mpe bacontribue eza mpe na bavieux basutena mpe Wenge ti bavieux na biso basutena Wenge, baza ebele ebele partout na monde. Bakoloba mpe te tolingi 40e jour wana Esalema na ezala na Kisasa na Diba Mboma, oza comprendre, na Diba Mboma. Et puis tomona mpena bavieux nyonso wana oyo bazalaka na création ya masolo base retrouve wana, bafuteli bango mpe badoki aller retour mpena mwa 3 jours na botel, ekosala biso mpe eloko mwa bien. Ah oui, hein. Ke retrouvaille bavieux na biso mpe bawilly Caps Kinkela, bavieux na biso lokwa bapole pole cha, bavieux nyonso ya makambo ya Wenge mpena base retrouve mpe na likambo wana. Bavieux na biso lokwa barichard Mwamba, ozo bavieux Maopesho, bavieux Kiski Solokele, e osala biso plaisir. Tomona mnake no président JB Mpiana mpena donc apesi mpena pole pole chamna bambote na kati ya dei, bavieux Caps, Willy Caps, Marie Paul wana. Elingi ozala neti babaisha park te, ekozala mna retrouvaille, événement Wenge, clan Wenge. Merci beaucoup. Moi je crois que souhait na yo bato bayoki, surtout bastar na biso, baartiste na biso ya minene, comprendre souci na yo. Nzambe azwa lokumu. Neti bapipo la muzika mpena, soki pipo la muzika ye oyebi ke elongi nde kutu ti lelo nayebango. Vraiment. Na bamatanga nde boye tokomona e pipo la muzika nde. Wana, ah ouais. Ekozala bien. En tout cas, nos sincères condoléances encore une fois de plus au Fondé Masela Ngwankasi Sama Bacho, merci beaucoup. Ata Roberto Nkokota. Nkokota, Roberto wana ba Yango Roberto Nkokota obatama wapi, Roberto? Baale Makaba, ba internet bamonana susu, ekosala bien. Mais moi je crois Nzambe asunga, nyonso eleka malamu et courage au Fondé Didier Masela, je crois que En tout cas, courage mon vieux, hein, courage mon vieux, on est ensemble. Toyebi ke bayombe balelaka trop, mais courage à trop, bon, eza ekoleka. Eza volonté ya Nzambe. Biso nyonso, soyez les bienvenus au club, quoi. Biso tu tokufela bamama, donc. En tout cas, moi je crois que c'est un peu ça, surtout que soutien susu ya bandeko na ye ya Wenge et fortifie encore davantage, je crois. Esukaka na message te, mais na ndenge akuzu, na ndenge akunda lopin mwana mai, tala oyo po. Te, wana ezangaka te. Esala bien. Donc tolobi kaka na ndenge moko mwa ndenge ezalaka. Wana ezangaka nango te. Tala kutu kaka na Kini, omona mona moto akande na rien, mais na matanga mina acontribuaka na ye. Parce que ça arrive à tout le monde, hein. Ekomelaka motu tu lelo ezwi. Tomona mpe kodza so rikoko, non, fala ata liste mpena baotangela biso. Rikoko apesi boye. Matanga soki bapesi. Paul apie boye. Faut kobombaka secret parce que eza surtout mambongo, ouais, c'est ça diminue en fait. Marie Paul akoteya mpo ya komi frère. Ça diminue. En tout cas, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous avons changé de chapitre. Tokanga page noire. En tout cas, courage encore une fois de plus à vous, Fondé Masela, Didier, Fondé Masela, bien sûr. Alors, un autre élément pour aborder dans l'émission de analyse, Mbuta Likasu, ezali bien sûr naissance ya orchestre Les Maquisards. Le Maquisard. Le Ah Maquisard. bon? Oh, oseki nini? Mais Les Maquisards, toyebako pero na ya bavieux na biso ntesa daniel. Kala, ezongi ebotami sikoyo na version transfuge. Ah bon? Du groupe d'accompagnement de Ferre Gola, Chiquito Makinu, japonais wa soliste, vieux na biso ya japonais, et puis mwana Congo, animateur ya Ferre, ancien animateur ya Ferre Gola. Ouais, c'est-à-dire batransfuge nyonso balongwa, baancien wana boye. Ya groupe. Kunzardo ozanga te. Kunzardo, voilà, bango tout. Donc baye basali groupe na bango comme Le Maquisard. Vraiment. Et aussitôt groupe ebotami, bazokende pa Angola Production. Bien sûr, il y a Paolo Tudi, le sénateur. Qu'est-ce que tu peux analyser par rapport à groupe wana, Les Maquisards? Bon, en tout cas, analyse nanga baosala eloko te. Ah non. Mais oui. Non, mais kozala prophète de malheur te. Te, ona nanga prophète de malheur te. Natali kaka belemo cité wana, yeba onge bake kopa mbongo mpe bakoswana kaka après ndula liboso. Bawela nini? Déjà na Kunzardo na Shigito nano, et puis soki ozwi na mwana Kongo teti ya kosangana te, ata kutu nako ayebi mwana Kongo te. Bafana nyonso asheta ya papa ya nani ya Ferre Gola bayebi nani ayebi mwana Kongo te, kitetaka nango wana. Sikoyo nani mpena naye mokonzi na bango nani? Nanu batie te, mais après bon, Japon na mokolo na bango, hein, soliste ya monene. Kala mwana neti Vasco Mabiala ya na nsima wana. Koma esalami kaka après makambo ya Vasco. Et puis Paolo Tudilo Evantos, napesa bambota trop na nani na Vasco Mabiala. Ekozala mpe mwa coaching to aide, parce que ngai nayebi ke Paolo aza na mwa accrochage moke na Ferre Chair de Poule. Ekozala kanda wana te, abiki na bongo nteka eloko. Eh, ça peut jouer aussi na carrière ya Ferre Gola? Rien. Ah bon? Rien du tout, rien. Donc nayebi si yo, donc nayebi si yo na ntango tokokombola liboso ya lopango eza na impact, donc rien du tout. Et puis Angola mikolo oyo bakeye nano, depuis tazwaki six personnes, bakeye nano, nayebi te, oyebi ke depuis tazwaki Bango bayemba banzembo Ferre, banzembo eyebani. Depuis to bato bayaki six personnes na salle. Eh, bayemba banzembo boko, depuis to ayemba banzembo Quartier Latin te na ya El Paris. Tala, depuis to bazwaki six personnes, kutu na olance message. Osepela te, ota biso na Angola. Non, est ce que Osepela te. Nga mutu natindaki bato baya te to nanga napesi message? Amoni tozodimine te. Ah, donc musique ya Congo, donc musique ya Congo ekoma nango kaka. Donc ah, c'est bosiko soki nga nayaki kaka na kati ya six personnes wana, donc naloba teke toyaki six. Soko masa na nga Idal Mokono azalaki na kati wana kutu. Ayebisaki yango. Baimage kutu naa nango na telefone, so mpo naza nde mote ya malamu, nalingi nanga makambo ya bapolémique. Okonte mpe na bato 6. Nazo analyser et non naosala polémique. Na rapporter message. Donc soki depuis tu asalaki plein na ngai, nayebi so, ah, Idal atindeli nga baimage eza wana plein. Et puis na ngai nazwa yango mbango, nafongoli yango, natia yango na caméra, batala. Mais sikoyo mpo namoni ke ezalaki six personnes, nakolakisa te bato baye te. Et non, baye te mpo na depuis tu aza soki ndenge nini te. Non, baye te mpo situation ya Ngola mikolo eza bien te. Bamisia mosusu basala. D'abord barefoule bato. Non, ntango bato bakeki Angola, bandai na refoulement te. Te, depuis abetaki mpe avant refoulement quand même. Non, depuis tu abeti kala te, récemment là. Avant refoulement. Non. Je suis informé. Ntango depuis tu abeti déjà, makelele ya refoulement ekotaki trop déjà. Et puis déjà na balukapa kuna, na bamboka na bakati kuna, bana déjà kotindika déjà bato. Donc vent wana déjà ekweyaki, baya mpe baobanga na bango ke e na odie ndule boye kokende kokende nyonso wana, e kokende nyonso wana, otikaka eloko te, ozongi na nini, kobangisa wana mpe ozo comprendre yango mpe. Naosila leve nanga bayi lokanto osine contrat na Paolo Tudilu, toboyi te. Soki apesaki yo déjà mbongo, vomi sikoyo kaka boyokana na Paolo ke non, ogarde no cachet mpo kozongisa ezala mwa kilo. Mbongo ozo bapesi oyo déjà ekoti na poche, ezalaka ntunga. Surtout na musicien. Voilà, sikoyo neti ve nanga bailo, ve nanga Redi, en tout cas Angola banda ozela yo, mais mopepo eza lelo eza nano bien te. Donc de préférence ve va nanu babonana, eleka nano bamakambo, mpo nayebi ke na Angola makambo esalamaka kaka octobre, novembre. Tosi tomesana nango. Donc de préférence eleka nanu, babonana eleka nanu, ata na bafévrier, ve nanga bailo okende obetela bato ndule kitoko oyo bato bamesana na yo, ndenge olingaka koencourage bavie sociale ya bato. Mais na ve so oyebi kaka yo, nga na orespecte nanga contrat. En tout cas ve, image oyo ekozala kati ya salle, soki bakiti yango moko ezala ya yo, eh, ezala Paolo te. Donc en tout cas Paolo ayebi nde makambo eleka. Je crois mpe c'est un monsieur qui raisonne très bien, akodekala yango si tout va bien. Mais nga na informé kaka ve na biso bailo, peut-être alinga osala ngo na ndenge kaka nakende kaka. Et puis botalaka mikolo mopepe eza entre Congo na Angola côté bapopulation. Tala voice moko ebimaki na internet mikolo. Yaya moko boye, excuse na arime, yaya moko boye alobi mabe mpo na bacongolais na internet. Alors esuscité baréaction. Baréaction multiple, ezala na poto, bato baa na mwa nganzi, baa na mwa kanda, donc partout. En tout cas esali bien te, tosepeli na moto wana te. Ce qui veut dire que baaméricain eza bazela nanu. So balingi bakezwa makofi, bakende na bango, po tension eza bien te. So balingi bakanga bango neti bato mo bakima ye, so mpe Fabrigas nde nayokaki baza na baotelengana, toyebi te soki bakotoka bango lokwa pau mpo barefule bango, mpo Fabrigas auti oke ekala mingi te. Soki bato bakimaki do elingo olobake na bayebi portugais te, bakoyeba kaka bondi ya bontar de bonoit na to de venga to de moto levanta mao na. Ko soki code portugais bazofinga mpe biso na koyekola yango mpe te, ocomprendre? Donc eloko wana esuscité nano batya nano stop culturellement, batya nano stop, climat ebonga nanu, bongo totala après. Mais soki eza kaka basala ngo na ndenge kaka ke oyo toke eluka kaka balare mbangu mbangu, en tout cas ekoyela bango mpe mabe. Mais mpo na les maquisards, na souhaite bango mabe te, mais babiloko lokwa bale marquise ese esalama, balangalanga star, baacademia, toyebi déjà vent nango ndenge ekendaka na premier temps, et puis toyebi vent nango ndenge etournaka kaka. Donc na laps de temps, ça tourne vite fait. Tomonaki yango na baquartier latin intégral avec ba CNN, balebuka buya, ndenge tourna, tomona yango déjà. Donc du nouveau eza te. Ata kibinda nkoi kutu ya sele kutu eperkita bongo shiga shiga kutu mbonda loningisa kutu ya baisiro premier na mbonda loningisa mosusu ya 12 bal eperkita. Donc les maquisards eza grimace, donc eza kaka lukoso ya lar. Balingi basanga Paolo apesa bango kaka cachet, bakende basalaka oyo bakosala. Mais en tout cas, mpona soki eza mpona boule ya ovexer Ferre Gola, je crois pas, je crois esimba te. Merci beaucoup, Mbuta Lekassou. Nous allons bien sûr aborder les tout derniers thèmes de l'émission. Pardon, pardon, c'est ouais, pardon, pardon. Oui, juste épinglé. Hein. Je vous en prie. Mais soki eza mpona bonne cause, to mpona relance ya bacarrière na bango, to une nouvelle voie ya koémerger ke baponi bazala na bango en groupe, on leur souhaite bonne chance. Mais bakende yango na ndenge ya rancune te. Mais côté art, comme soulevant ngo, si vous allez bien, quand même, ce sont des artistes talentueux. Hein? Oui. Chikito doit talentueux. Oui. Kunzardo talentueux. Mwana Congo, surtout Mbiaka japonais. Oui. Ah, Japan, Japan. Mais côté art, ça peut quand même. Et ça produit quelque chose de rien. Et ça elode. Et non, ça les logos so ba longwa sika pa faire bakena aura wana, ba beti disque mbangu et apporter bango mwa bénéfice, après bato ba baye bango. Po public eza nini? Batali eh balongwe. Ah, bali basala nini? Et puis biloko bongo ewumelaka te. Aussitôt bolongwe, aussitôt studio, aussitôt publicité, aussitôt bor ebimi, aussitôt bato bajuge, aussitôt bato babaye, aussitôt mpe babosani bino. Boye réunion pa Mbuta Likazu. Bosili. Obo kosila ya bato bakabwanaka eza ekenda mosika, ezalaka kaka lalalala. Tolongwa sika epa Kofi, donc. Shikito asili ata ba huit fois, asilaka nanu. Boni Shikito oyo oyebi ezalaka so ye te, ekoma Shikito afrapper. Donc moto amonaka couloir, moto moko boye aza kaka kidiba, bayembela ye pa, alokoti kaka mbongo vite fait, akosi na mwa kosa lega ya mwa studio moko ya vite fait. Shikito ye moko moto aluki makambo oyo. Shikito azalaki nde na avenir, fala vani kaka na Ferre, fale kaka na premier tour wana asala bétise wana te. Shikito fala alanda exemple ya Guy. Moni Shikito, moto abokoli ese Ferre na kimokolo na ye wana, mpo azwaki ye mpe mwana moke ti bakolisa ye artistiquement na vie na ye privé. Ferre moto asali yango, fale kaka landa exemple ya Guy. Moni Guy ndenge aza na Ferre, akosouffrir ma asouffrir makasi te, mpo parapluie moko eza wana. Shikito soko aza su na parapluie te. Motanga akende epa ve na biso Mopao, lukuta mabe ve Mopao mpe asepelaki na ye, anga osala ye, alinga orezongisa ye, alinga oréanime Shikito. Soko presse lokola diarrhée, toyebi ta oluka nini na carrière na ye. Bon, ngai nakobeta su masolo na bango te, même na analyse, parce que bazodécevoir. Ozomona des gens qui déçoivent, eza mpasi même na analyse boye totiela bango se te, parce que baoyeba te bango moko tosala nini. Ere moko na carrière mpe ebongaka, sagesse eza, mais okoki nde te. Biso soki toyoki mawa, ah mawa esalaka ata mwa bien, mais soki toyebi mpenza ke yo okokoka, oza mpe capable, mais osala makambo neti moto akufa miso, biso moko tokomona mna carrément ke yo moko milingi te, tosala nini? Totiki na biso. Merci beaucoup. Bashikito Kunzardo, ndenge aza wana, place nde ezalaki na maison mère, soki babudaki ye, aokende ata na mouvement mosusu ekosimba nango. Bongo kasi Kunzardo, baokese esili, eza kaka maison mère to quartier la te to soki nini. Soki opona kopona leso orchestre. Ata Zaiko. Na timbre vocal na ye, Zaiko ata yo moko. Zwaka asele yo, soki azobwaka na Zaiko, mama fwenga tete, hey, bakilaku. Ata esimba. Omoni basele yo bakunzardo baa na baline ya banono atalaku, baa na animation chanté. Donc aa mutu moko boye na Maison Mère mpe balinga na bango kaka bazwa ye. Loba nde atiaki nde kaka minene, amona yeke a na kokende saa nini banini. Non, Jamaïque ayaki nanu te na Maison Mère. Ntango Kunzardo ake komeka. Période moko ye azalaki na avance, oui, mais bazalaki na bapourparler. Ntango sikoyo, ntango Jamaïque aye kaka. Sikoyo pa Wera ozoya na pourparler mpo ani basomela motuka to ndako. Non, ça veut dire que bon, c'est bon, hein. Yakaka test, yakaka test, yakaka test kaka. Sikoyo omoni ya makambo ya banégociation. Merci beaucoup. Négociation par roi de la forêt. Nous allons prendre la dernière tête de l'émission, bien sûr. Analyse, mesdames et messieurs. Et bah, permettez-moi de penser à Noël Okito Black Dedon, c'est notre sponsor. L'homme qui fait la pluie et les beaux temps. Aujourd'hui, Noël Okito Black Dedon, c'est les jeunes qui cartonnent aujourd'hui. Balogi stema na mituka. Merci beaucoup également à Merci Ko, la première dame de Lausanne. Moté Mafeko Belisha, grand prêtre. Bah, André Djaloua, un enfant pas comme les autres. Pourquoi pas également mon vieux Timbo na kati ya Suisse, mon vieux Timbo na kati ya Suisse. Merci mon vieux Mavu Bavu Ben Motema ya Dina mpona makambo toza kosala. Pourquoi pas José Mulumba, le Bougard de Birmingham. Motema ya Beni Barcelone. Merci beaucoup pour tout, pour le soutien. Je n'oublierai pas également, bien sûr, mon vieux, hein, vous êtes Belé, Gauthier Mascotte, les boss idéal. Pourquoi pas héritier Motema ya Cachemire Nakati ya Lyon. Et puis Julien Ndangi, na Nasi Ipenda, toujours na Birmingham. Edo Masumana et Noëla, toujours na Birmingham. Merci beaucoup pour la soutien na bino. Boza tellement ebele, mon vieux Abmoli Mabasa. Hein, ya mama na ngai Léonie Makungu, mama oyo aza kokola mais kitoko eza kozonga toujours ya bana mike. Merci beaucoup mpona basoutien bino, boza tellement ebele. Mon vieux Willy Caps Kinkela ya Roger Kinkani et puis pourquoi pas Gianni Labière, merci de l'assistance. On est toujours dans les bons. Mbuta, on va prendre le dernier thème de l'émission. Fally Ipupa Dicap la Merveille. Lobi ozalaki na concert. Ouais. Nga kaka nde ezalaka mwa contretemps après la pluie, ebika ndenge ezalaka. Nga azalaki. Mobulu. Alors, bete sino mwa résumé ya concert wana elekaki nde nini eba na Ntango Njili précisément, bareisa ndeni? Non, en tout cas elekaki très bien malgré mbula. Mbula ebetaki nao na moi, esalaki neti ke bato babanga neti ke ezala te. Esalaki mpe bien ndenge Fally alekaki ye moko na émission ya Nati Lokole, aconfirme, abeti mpena sete après émission na ye. Bana Njili quartier 7, première fois bokomona ye, bokomona nga na podium na Cointar wana. Do esalaki mpe bien alerte wana oyo apesaki. En tout cas, tant tokomaki ba 16h30, 17h, eza na mwa timide, osenti ke mbula eyo tosila. Mais déjà la moitié ya place déjà, parce que libanda ezalaki deya full, bato basali molongo baolinga bakota. Biso mpe tokoti, tovandi, babesenga nde baye wana, expertise ya terrain, bamusicien baye balance. En tout cas Jino Liaki, ah da non, tu es professionnel, mon frère, c'est comme ça qu'on travaille. Namoni professionnalisme na podium, esali nga plaisir po biso ebatamaka, mais wana mne esalami na miso ya public. Osenti ke balance ya son ebandi kaka wana na miso ya public, mpe basilisi yango na temps mpena, donc temps moko court temps. Donc osentir ke papapapapapapapa esili, edérangeaki public te entente wana, parce que 19 heures pile, artiste ye moko mpena Fally amati mpe na podium. Mais ti tokoma sikoyo 19 heures pile wana, fo mona sikoyo déjà ndenge nini terrain basamba wana, déjà ndenge eyindaki. Je crois bamona même baimage. Donc c'était vraiment très bien. Bana ntiango, nga na comprendre nano bamona Fally te na concert na coin na bango. Bamona déjà babiso, bamona bawera, bamona bato ebele déjà, bapapa chéri na banjile wana babeta déjà. Je crois presque tout le monde abeti déjà wana. Fally nde nano aya wana te. En tout cas, ngai mpenza, blague pas, plein wana elekela yanga, bien que eza pour la première fois abeta wana, mais toyebi mpe ebele mpe bapremière mpo avant moto abanda deux trois fois koya wana, bambala liboso mpe ezalaka te, mais bambala liboso mosusu mpe toassista, tomona ezala mpe bongo te. Alors, par rapport à production, ozomona. Spectacle livré, yo moko en tant qu'artiste, Spectacle comment tu as ezalaki jugé très d'abord bien. Les sons, le spectacle et puis l'ensemble du concert? Le son était impeccable. Yango napesi même félicitation na Gino Lea Kidea, napesi ye bafélicitation pour ça. Mpo nga aza artiste, nayoki son, nayoki détermination ya podium, organisation, professionnalisme. En tout cas, yango mo napesi ye bambote, napesi ye bafleur na ye, mpo ye nde motu fallait na s'adresse na ye. Donc il est un très bon DA, directeur artistique. Côté discipline ya concert, ebetami bien. Fallait abanda ye na nzembo ya Ndoki, Ndoki ya vie na yo, boye boye boye. Après wana ake na Suite Life. Et ce que j'ai constaté, c'était mai comme d'habitude, artiste oyo œuvre na ye bato bayoki na concert, bayembaka toujours na ye. Yo moko ozosentir ke bayembi na ye du début à la fin du concert. Très bien. Siko ngai na kosala constat moko: ntango Fally akiti, akei, Trésor ebanda ye na nsima, parce que nasantaki yango déjà, on dirait bandaki kolinga te akata. So talaka bana ntiango baka déterminé, osanti moto azoyi biso mpena oyo nati lokole sinale mutu na bino awa ya ntiango fa beta ti lobi wana. Natiatika ti lobi azoseka kaka. Osanti ke bayaya bazalaki na posa bayoka biloko tu oyo bayoka na baœuvre boye, batala na bavideo, ke bayoka yango mpe En live. En live. Ye moko Fally kutana na okamwa: oh, mais nga bayebisaki nga ke bana ntiango balingaka banzembo ya français te, boyemba banzembo ya français na détermination boye. Banzembo ya tokos abetaki yango ata ba 6, ba 5 ou bien ba 6. Mais il faut mona sikoyo stema bana ntiango baoyemba banzembo yango, on dirait bacomposant yango kutu na Fally. Baimage eza, okotala bon. Très bien, j'ai je vais constaté que illustrer. l'électricité mpe makelele na net, mpo na nini kaka Fally? D'accord. Toi, on a dit concret, on a dit concret. Ça dit que le problème, c'est Ah, pas, non, non, le problème, c'est pas seulement Fally, mais deux grands d'ailleurs. Il y a Fabregas et Fally. Faut pas oublier. Voilà. Donc c'est Fally, Fabregas, oyo, bah, pour la bato, il a preuve de maturité. Ameki Saki, mais il a fallu en retour, fallait pas réagir. Et enfin, fallait réagir hier. Comment tu peux juger, bien sûr, la réponse de Fally par rapport à la question on a, concernant les familles, pardon, de Fabregas? Nga namoni kaka bato bazokomante mingi: ah, Fally orgueil, Fally mpe ata baloba yango boye, boni boye, yo leader mombo kozala na respect leader mosusu te, boni Bakomante ndenge wana. Nga na oh. Ngai bacommentaire ya bato natangaka mbango, mais yanga moko natangaka te, po niveau Obanga mafinga. Niveau bapapulaka nga te, esalaka nga rien. Mais e boyo mo ozongi mpena juste, oui, oyebi ke bafingi nga mpena ya solo. Donc nga natali bacommentaire, esali mwa koseka. Oyebi esali koseka pourquoi? Bakoma balobaka e Fally aza orgueil, ndenge babenga Fabregas petit wana. Mais babosani, oyebi ke bato babosanaka rapide. Kaka na kati ya émission wana, Fally ntango aloba makambo alambi olambi, abi ve na nga lambi olambi, avandi wana. Ntango Fally aloba kaka na kati ya émission wana, abi vie na nga Depicho savane, Fally na succès te, akoboya ne mpe Depicho te. Ye aloko Héritier Watanabe lelo to Robinio, nga na succès te, mais Héritier na succès, Robinio mpaka na succès. Tokutana na Robinio, nauti Lubumbashi, nazoya Kine, tomatani vol moko. Robino alongwa mpena na kiti na ye, ayani mpena place nga navanda ye, tovandi mpena vol moko, tozongi ti Kine. Respect nini yango ezangi mpe Robino na batia nanu boye, tia nanu boye, tia nanu boye, na batia nanu boye na ye, na bajouer le ballon, amanke nga mpe respect, akosala nango. Mais Robino akotikala petit na nga ti Jésus akoya. Soki atie foin, aleka nga na age, totala ye. Ozo comprendre? Nayebi te pourquoi biso Bacongolais, biso moko kaka topesanaka baconseil mpo moto arespecte mokolo. Biso moko mpe kaka tozwa kodétruire eloko yango topesa, oyo tosala comme mythe ke mwana moke faut abangaka mokolo, to mokolo faut as'adresse na leki na ye ndenge mpena bas'adressaka na leki. Mpo na nini biso moko toolinga yango su te? Tomona yango awa ti vie na biso, Papa Wemba, ntango wana oleka na télévision: "Petit nanga Mopao wana pire petit, bapetit nanga bakester, bapetit ata evolokaka, petit nanga." Nao namona te place evoloka yo bokul ere moko ifo kebaka nao na komanke yo na kobengaka bato bapetit. Namona yango te. Vie na biso Bokul abenga Madilu petit. Namona place Madilu aloba te ti akufa. Madilu kutu na kati ya album na ye, na kati ya nzembo mpenza, abwaka mpena pire petit nanga Mopao. Oyoki mokolo rumba eswa Kofi te, elongola ye mpe eloko te ti lelo. Kofi kutu abengaka Madilu ti akufaka. Vie Madilu, vie Josar abenga Kofi ko petit combien de fois? Nani ayebi yango te ke vie Josar na Kofi, vie Josar ya mokolo? Vie Janana apesa baexemple ya baredi awa na plateau. Yoyebi ke Redi aboyaka bato fort, mais na plateau anati lokole bavanda na Janana, Redi ya misi na ndenge ya basuccès. Toyebi ke Redi arenia mingi koleka vie Janana, malgré vie Janana akoma na lar ebele mpo na bana. Yeah, mais na plateau mpena boye azongisa na Redi na place aki mwana mpena kino. Ah, baleki oyo baredi, ntango biso tozoyemba na Kofi na kati ya ndako ya Kofi boye na Blue Bayou, soki Blue Bayou na Lingwala, mais petio azotelema libanda kuna, azokesomba bitabe banini, ve Redi aloba rien. Mais Fali na Fabregas, bato bazobosana, azalaka na orchestre na vake Maison Mère, azalaka kutu rien. Donc na faut pas kutu akotanga mpe kombo ne te. To raisonner mpena bien, na faut pas bakoboya nde kotanga kombo. Oui, mais lelo Fabregas wana, Fabregas lelo te. Faisons comme la part des choses, hein, mbuta. Mon frère. Eza kaka mwa Maître Gims, Maître kotia de part d'autre à l'aise. Maître Gims na Fabregas na ye mokolo bon te. Totika na Fabregas. Maître Gims na Fere, nani mokolo? Ferre. Eh. Sikoyo Fere mpo aloba na Maître Gims petit Gims, eza mpasi. Soki ekomi ke obanga obenga Gims petit, complexe d'infériorité, mpo mokolo otikala mokolo, elingi olobaka te ke leka akomi millionnaire. Bato balobelaki petit selon bacommentaire, balobela peut-être contexte oyo. Nga namoni place Fali alobeli ye mabe te, s'il vous plaît. Non, mais nga mpe naloba, natuna baquestion ndenge olobi mpona par rapport bacommentaire ya bato. Bo bacommentaire ya bato, oui, bake nango ndenge wana, ndenge babosani ke na mboka oyo mokolo aotikala mokolo, leki mpo aotikala leki. Bo Fabregas akomi ndenge akomi lelo, akoka na Fali na nini? Toloba no vérité. Bon, wana eza, wana ekomi makambo mosusu. Non, mais yo olobi, tala ndenge akomi lelo. Tolobela makambo ya pardon, restons là. Omoni soki mambo ya nini nini te. Ekovexe mo bato mosusu. Te, tovexe te, tozo analyse. Totikala, we totikala na Toloba. na sujet. Bandeko na so bainternaute, bolingaka toloba vérité te. La vérité blesse, mais ça reste quoi? La vérité. Stema ekozala na part ya mutu te. Toloba vérité: Fabregas na Fali, nani mokolo? Mais c'est Fali, c'est clair. Mais alors sikoyo Fabregas nde babenge petit wana. Fabregas lisumu nini bamemi? Fabregas awuta pa Fali, akenda nde Maison Mère. Fali ye moko na plateau abenga vie na nga Sam Chintu, mais Sam Chintu aza na succès te. Nini ezanga ye kaza aboya ne mpe Sam kaka na plateau wana babenga vie Lambio Lambio, vie na nga Lambio Lambio, mais vie Lambio Lambio avandi wana 0 mètre. Fali kaka alanda ye na télévision, abenga nani? Sampayo oyo auta Victoria. Sampayo oyebi ka sila ayaka réunion chez nga, ayaka va avandaka na ba liboso Sampayo. Mais Fali mpe nabengaki vie ti lelo, vie na nga Sampayo. Mais nga naloba yango na TV, affaire ya mokolo na nga na 2 mois, balanda libumu te, balanda forme na nga te, na travail nde fashion te. Mais Fere, soki totelemi na nga, nga na kobima mokolo ya Fere te. Mais Fere ya mokolo na nga na 2 mois eza mpe lokola Fere na Fali. Fere vie. Fere na ngai tobenganaka kaka banoko, noko, yaya, mon frère. Oui, nakobenge mpe vie, avie na ngai ekufela. Kester na Kofi bawelaki vie, mais toyebi ke yo oyebaka na azala mokolo entre bango mibale, baza age moko oyebi, mais kozala mutu moko alekaka na bamwa. Sikoyo faut totuna movie Mopao na ye mpena bo. Tokee kutu mosika te, tokee kutu mosika te, tokee kaka pembeni, kaka ndenge kaka toza kaka awa. Eya na musicien moko tobenga motu petit kala mingi nzela. Bon, Blaise Bula na JB alobango na émission Nana Boduga, oyebike biso na Wenge toa bagénération mokolo na biso, bamarie Paul bazali na beme bwanga. Soki tokiti boye, eza sera bawera bana ba 65, après bawera, bamikolo na biso yaka bablaise Bula 66. Après Blaise Bula, ozwi nga mo mokulu, ozwi batata banini bana ba 67, 68. JB akoboya Blaise ndenge alingi, mpo lelo aleki Blaise na position, aleki Blaise na succès. Mais pourquoi respectaki ye kaka na émission? Eza nango eloko te bongo bongo. Batika polémique wana. Bongo Ferre moko na émission basalaka na Karine Mokonzi, aloba petit wana Fally. Kuta aloba kombo te Fally, maloba petit wana oyo bozwa encourage Ferre. Ntango Mark ozalekaka na TV, alobaka ke Ferre aza yaya ya bato nyonso baa na 5e génération. Ndango si afinga Ferre, yo na olandango te, baloba yango na télévision. Mark ozaloba. Analyse na yo. Analyse nanga eza nano likambo balobi ke o petit, bamona yango eloko moko te ke o ya orgueil to eloko moko baomanke Fabro respect. Non, kutu Fabrigas ndenge aza, fo asepela un vieux na ye oyo awutaka chez ye kala. Fally quand même andimi na pardon na ye, oui, mais oui, c'est normal à se lamenter, parce que petit na ye mpe Fabrigas asalaka babiloko mosusu mpona balezombi. Ye na Fally baza na histoire ya kobanda na orchestre mpo akei, mais nini yango basalaki entre bango mibale mpo atikaka na rage ando chrétien? Bon, na télévision toyebi te, eza kaka balezondi. Siko Fally mpa mokolo ti petit na nga mo bayaka mouvement neti nga boye na meme voyage. Bon, bango bakenda voyage te, mais nga tosala neti nga siko na orchestre na nga na yamba petit moko, petit yango akomo renier, akomo chrétien nga na bachamp, akomo chrétien nga na baécran, banini banini. So nga na ye tosala guerre te. Okanisi mpena Stemai nga na kozala na esengo siko jour boyelanga question ne na marke moko boye, me nakozikisa pe te. Mais noko quand même ake nango bien, andimi na pardon. Pardon mpe eza neti invisible, parce que bapardon nde ezaka invisible. Mandimi yango quand même, abi oui, na pardonne ye. Donc elingi oloba d'office ke lelo Fabrice pakotindela Fally SMS "Bonjour grand frère", akozongisa mpe "Bonjour petit frère". C'est déjà un pas. Totikaka kotiaka bapétrole na bamoto, c'est déjà un pas culturellement. Komanga na mena yango wana, nalobango na bémission no trop, bato baseka, mais yango ekomosalama. Ngai nalobango ke Fabrice fozala bien na Fally, lelo ekomosalama. Bato balingaka Fabrice te, bakotya pétrole na moto mpo Fabrice bayinana kaka na Fally. Fally alobi pardon, esili. Fally ana esprit mindele. Fally, ngai natimbela déjà esprit na ye. Soki abi oui, non, donc elingo olobaka ye na Fabrice lelo courant ekomoleka. Mais quand même nga mokolo Fally ase défoulé, alongola eloko eboma na motema. Mais petit yango balobaka na ye baboye, ake nango bomona yango te na baquartier vie elimbisanga. Oui, petit, nalimbisi yo, mais yoke na oloba na nzelelanga boye boye boye, ocomprendre? Ouais. Donc c'est normal, c'est normal bato bamona yango mabe te. Même bango moko bainternaute oyo bazotala biso, baa na bapeti misusu oyo bakangelaka kanda, basenga bango mpe bapardon, barapela bango mpe mabe basala. Mabe nini eza wana? Nga kutu mpo na ngai ye, Fabrice atika nde koyoka babiloko bato balobela lobele bapembeni pembeni wana, atala carrière na ye. Oyebi ntango Fabrice, soki lelo Fabrice asili, moto aza pembeni wana okima, moto aliboso okima na ye wana aketonge pa petit mosusu abandi orenie sika. Mais tala Fabro oya petit na nga, tosolaka bien, ozo comprendre. Ah, booloba mama, obenga bato bapetit te, mais petit akotikala petit. Soki otie fo, soki oboyi noki petit double, kasi na âge oleka vi yango na âge esili nango te. Boza bapetit, botikala bapetit. Mais Fabrigas, conseil gratuit, koyoka no banungunungu ya pembeni te. Tala carrière na yo wana, besoin wana, talent tellement makasi trop, oza na amour ya mosala, il faut efuta, ekokende na 20 te. Makambo ozosala lelo, fo ozala Afrique mobimba, fo parcourir yango na balive, na bashow. Ngai nalobango na analyse, bato bamonaka neti naosala baventure. Fabrigas, tu es dans la bonne voie, mais esengaki kaka yo na veno Fally bozala bien, atenir yo na liboko, akomisa quelque part. Eza mpe bien. Soki mpo olingana yango te, tant mieux. Eza nango mpe obligatoire te ke yo na Fally mpo wana coopérer, azwa na liboko, amemo quelque part. Donc komema quelque part eza na sens nini? Alakisa mpe batiyo mosusu oyo ekokotisa makambo na yo na kote oyo ekotaki te. Soki omona yango eza nango bien te, tant mieux, okobunda no etange mwa mobali ndenge abundaka. Mais essentiel oyebake ngai na grand frère moko boye tozala na biso na bakwake te, to na biso bien, donc tokokutana na couloir moko boye, ça sera très Étant donné que musique ya guerre te, hein, musique ya guerre te. Mais ya bango ekoma ya guerre. C'est ça le mal. Ya bango ekoma ya guerre, ekoma ya mabe. Yo momonaki bakutana ye na Ghana, mais bakutana te basolola. Fabregas akopesa Fally mbote to Fally apesa Fabregas mbote ezalaki te. Mpo na nini? Babiloko daya mabe ezalaki na kati wana. Et pourtant soki bazalaki bapire neti ke pire petit na kati ya Ghana wana, peut-être mpe makambo mosusu elinga kobotama na toyebi te. Featuring banini. Kutu featuring, nga namonaka nga wana na vent plan te. Nga namonaka bafongola mitema kote oyo moto azobunda bien, kote oyo moto azo omoni Robinio na Fabregas, Fabregas aleki Robinio lelo. Ozo comprendre? Toke mosika te na baafrike, nga akendaka bapays africain, nga nayebi bapays africain très bien. Komba Fabregas etangamaka moke, ya Robinio kutu bayebi yango te. Donc Fally ndenge ayaki bien na Robinio, eza nango bien, mais ezopese te. Robinio aopusana te, moto aopusana moke eza fa. Donc c'était bien fa arrangé na vene Fally, bazala bien, bazala ensemble. Même Robinio lelo ndenge Fabregas akomi bien na Fally, esali ye mpe bien te. So akosepela te, tant mieux, wana eza baguerre na bango privé. Mais nga namoni yango bien na marque nini, entente ya Fabregas, Fally, Robinio. Fally avie na bango, Robinio azalaka bien na Fally, Fabregas azalaka bien na Fally, Fabregas mpe na Robinio d'office bakokoma bien. Mpo Fally akoloba: "Ah, bapeti na botika baguerre bwaka nango, bosala eloko moko bino bale." Bakosala mpe eke mpe loin. Merci beaucoup. Bakosala mpe eloko moko bango trois kaka bapeti nango. Omoni makambo ndenge ke boye, toprouve bafiti, toprouve banigérien, toprouve basud africain, toprouve bakenyan, Fabregas, Fally Ipupa, Robinio. Mais tomona yango mpe na baÉtats-Unis, nzembo mo bayembi yango 3 stars, 4 stars, tomona yango te. Ah oui, bon. Tomona. Mais nga souci na nga eza nini? Fabregas ndenge abendani pembe na ndenge apusani pembe na Fally, kitoko. Robinio ndenge azalaka pembe na Fally, kitoko. Petit na ngai Innocent Balume, Innoss'B, atika makambo azosala, azala bien na Fally. En tout cas eloko oyo susu nga suwe na ngai yango wana, to analyse kaka. Moni biso toa lokola bambala mbuta bisco, toa lokola barum, toa lokola bamputu, tosi tobeta lelo bapeti bola se baye. Donc ozomona mpe badanger mosusu bino bokutana nango, bapeti nango bakutani nango te. Donc nga souci na nga eza mpe bongo neti motu lokola Innoss'B azala bien na vie na ye, Fally, basala bloc, batake musique ya Congo, drapeau eke likolo makasi. Lelo soki na bahéritier nyonso baza bien, bayokanaka na bafally. Héritier alobaki makambo alingi te. Te, to encourager le mal te. Héritier aza humain, c'est un humain, un humain. Héritier ndenge azala nano apusani te, nano apusani te kolanda bambongo aza nango te. Carnet d'adresse nano ekoki, nano kuta ekomi na katikati te. Ayebisa Jazz baje wana bayela yango te. Bon, soki azomona yango bien ke kolakaka bato baje wana, bato bayela ye te, biso toloba yango mpona bien na ye. Ntango ekoyindela ye, ngai naza nanga bienvenu mpona kofongola baporte. Bato basila, ozo comprendre ngai, mpona bato basilaka, nayambaka nanga bango. Oyo tooloba eza mpona bien na ye, eza mpona moto aya kozwa mbongo na ye to moto asali soki nini te, eza mpona avantage na ye. Soki ye moko daya na TV azoloba ke ye asalaka makambo mpona intérêt ya musique et non mpona bakwak, alors afongola motema, azala bien na baninga. So afongoli motema, abia na baninga, mais musique ya Congo nde moto ayeke likolo. Très bien. Biso tooloba yango mpona avantage ya bato tu, tooloba yango mpona désavantage ya musique te. C'est très important, c'est très important. Musique congolaise, il faut ekende likolo makasi parce que eza quand même musique oyo lelo na Afrique eza la moindre te, eza musique oyo ezokami kosala. Eza exemplaire. Eza très ya bamusique ebele. Alors lelo ba papa chéri basali oyo ya bango makambo, ba le roi de la forêt. Bazocontinue mpe kaka kosala. Basili mpe nanu te, bazaka makasi. Alors la jeunesse, je crois, il faut to emprunter nzela moko ya malamu mpona bonne marche, bien sûr, ya culture ya mboka na biso. Nous sommes à la fin, Mbuta Likasu. Merci. Père au sol, mais c'est le président Motema Gisèle Matota. Mbuta Likasu yeyo. En Moi, tout je cas. crois esali biso bien. Alors, dernier message. Dernier message na ngai eza kaka ke mikolo naokeba ndula bato nde kaka nautaka ndula papa chéri na Bibwa, namonaki leka très bien, tozala même na yo. Lobi nayaki na ndula Fally Dicap la Merveille. Mobutu Asel le King, en tout cas rataki, eyaki danger. Nde mpe nayaki na ndula ya le padre Ferre, Chair de Poule, na Lubumbashi, na Caravia, na pavillon, elekaka très bien. Nde mpe nayaki na ndula Zaiko ava bavoyage, nde mpe tokendaka mpe nzela mona yo na bandula Zaiko wana. En tout cas, mikolo oyo fo nakendaka kendaka bandula bato, natalaka mpe ndenge actualité ezo évolue. Naokende ndula Héritier mikolo oyo, ndula Fabrigas kutu nazalaki kutu na générique ya Fabrigas nazali. Donc mikolo bokomona mpena donaka na générique ya Fabrigas mpe viene mpena mbuta likaso apparaître, abeti mo eloko moko boye. Donc c'est ça, tolingi musique ekendaka nde boye, ozo comprendre? Neti Fally, tolande na île de Mayotte, tolande na Mayotte na bastembay, tolande mpe na Madagascar wana, yaka mpona kotalaka musique ya Congo eke likolo. Ozomona, esala mpe Fally plaisir. Ah, moto Likasu, un artiste congolais, bien kakoma na analyste, mais aza mpe na actif mpo azobeta malgré asila. Lobi mpena Fally eswinga na nzembe, mpena yebi mpena mbuta Likasu akweya e yango oyo, mbuta Likasu asila ye. Donc ayemba nzembe eloko oyo abwaka sikoyo na catégorie ya bato ke basila mpo na eloko oyo atangi komona. Sikoyo bato bazosepela ke nga bayembi nga na nzembo, mais nga moko nazomimona déjà malheur ke Fally areconnaître ke naza président ya bato basila. Merci. Merci ya trop. En tout cas, napesi mbote na Dicap la Merveille, place aza ye moko, nayebi kazolanda. Napesi mbote na baartiste congolais tout oyo baza branché na minute oyo. Napesi mbote na Nes Makia Didi Atabao, papa na Jonathan depuis Bruxelles, Clarisse Tanga Muyembi, motema Gilenga Ntsebe depuis Panama. En tout cas, napesi bino bambota trop. Donc et puis nabosani te Joken en direct de Lukala. Tala mbote euti Lukala, Joken en direct de Lukala. Donc des fois te ye mpe alandaka biso trop na analyse. En tout cas, bambota trop mpo na nga na suki na nga na lelo. Merci beaucoup, Mbuta. Mon numéro, hein? Ouais, oui, il faut que je rappelle tout le très temps. Important. Plus 243 974 562 456. Donc plus 243 974 562 456. Donc merci pour ma page Facebook Mbutalikas officiel. Mpona Facebook, okomeli nga kaka, omonaka Mbutalikas, obeti kaka Mbutalikas, omonaka na récent, mpo bambutalikas eza ebele na Facebook. Ma omona oyo le plus récent, omona na bapublication. Donc wana ndenge akomelanga, ntina invitation, on est ouvert à tout le monde. Merci beaucoup, Mbuta Likasu, c'est très gentil. D'ailleurs, c'est un vrai régal de t'avoir comme analyste, ça nous fait énormément du bien. Merci à vous également, très chers abonnés, hein, de nous faire encore une fois de plus confiance. Merci également à toute la grande équipe technique, Maël et Sadi qui va pas Renedi, Château Nkolo, Rondi, merci pour tout. Merci à Gloria Oulangi. Merci également à Daïli Louiezo, pourquoi pas, bien sûr, au président Reagan depuis quelque part. Merci de nous suivre avec beaucoup de plaisir. Nous sommes à la fin et à très bientôt. Au revoir. Nzambe, toloba, toloba te, biloko boye toloba te. Nzambe o yo Otani. Ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo. Na ndenge? Na pomade awa toza. Na pomade awa toza, ngai mwasi na ngai mpe okuma i. Olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne, www.awatozaacrem.com, www.awatozaboutique.com. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Kongo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masser yango na baparties oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois, ozwi résultat. Fally na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli. Na pomade awa toza. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X Bas Marandura. Bongisa nzoto, landa Afrique Info. Frank Stemay.